beaucoup de parler aux adidio kito image d'or na nenga ilusa na idéologie aux agence ya de loterie to ebisa kimino ke biso to ke na nenga ya idéologie na ilusa ba na biso ya de loterie et que na malamu et que na bien et biso 2020 2021 lelo résultat ya molo a tozala ba candidat na biso ndenge zala kaka yoko mena moi ji yoko sepetsa ba candidat na biso oyo ba betaki de loterie bazui ya moto zaki na retrouvaille oyo to ebisa bino ke awa makambu eza na ndenge ya sérieux yebisi bino ke awa makambu eza na ndenge ya sérieux oyo aza kondima te ke de loterie Didier Okito na kati ya Angola eza lokuta atika tembe réalité ya moyo bandeko oyo babetaki développer pa na biso kala te Nicolas Rotanga tozo banda ba dossier na bango on a bakende ti États-Unis yo to betaki développer obetaki ozui oza na prise en charge te yaka epa na biso to ko en charge ko bana na Luanda ti okoma na États-Unis biso to ba lokuta te to banda ka débit ti na suka pona charge na yo na maboko na biso bozo mbongo na biso soki kaka ko na États-Unis bando sala musala bandi ko futa mbongo na biso malé yango ni lelo ndenge toza awa na nenga ilusa na idéologie dans 54 à Washington Didier Okito na kati ya Luanda masolo ya moyo tozobisa papa mama yaya leki ngonga ya moyo kala mingi te makambo zobanda bana wa moto zoya bana lubangu tozoya bana na midi place base na biso vandi bobo musa déjà ba drapeau parce que mardi toza na terrain mardi toza na terrain donc on y lelo aujourd'hui tant ya kuvanda na ba candidat na biso nyonso bomoni ba vandi wana bango ba candidat ba lauréat na biso ya édition 2020 2021 bango ne baso kende États-Unis donc on ne tozali awa yo kokabula moi ji yo partager moi biso na bango na ndenga ilusa na idéologie tous les cas. Bon été, bonsoir, ici Ganyon Sokozali. Ngai komona ngai Auguste Ndongala. Na zalaki pe na badut ko na kubeta vraiment développer. Donc na manière komona mo les élo ko ba fabriquer ka donc ça na mo mo ça na mo réalité. Mais na meki ko beta na moni vraiment na ba internet na moni penza ke photo na ngai na kombo na ngai ebimi. Donc nazana esengo moko nazana étonnement moko donc na moni vraiment que ça réalité et ça na esengo makasi et là on a na yebisa kaka yo muto peut-être ozana ba lutte ozoni dimate ki oyo eza makambo solo mais ka chance na yo beta développer okomona ke nzambe ba ko suma yo nga sumi ngai ko rappe ko gagner donc nga naza gagnant na vanda ki na ngai donc baye koluka nga na ndaku na mon internet comment est-ce que na gagné qui donc tilenge za bongo na niveau États-Unis donc agence DEMS en tout cas ils s'appellent makambo solo biso ana Luanda to beta ki na agence Didier Okito en tout cas toza satisfait na zane sengo makasi mingi moni na hawa et sengo etondi motema na makasi parce que naza gagnant naza moko ya ba gagnant na kati ya DEMS na États-Unis pe awa na Luanda agence yango babengi na Congo ya Didier Okito et le kozo sala nesengo makasi parce que voyage nanga eza rassuré prise en charge nanga eza rassuré na agence DEMS na États-Unis pe na agence Didier Okito sika na betaki donc ndenge naza boye kolongwa nanga makolo nanga ana Luanda tina komata na avion tina kokoma na États-Unis démarche wana nyonso eza assuré na agence ngana komisa ata likuta moko te ata yo muto betaki quelque part ce qu'on moni peut-être dans la difficulté ya kosala quelque chose na sengi na yo voir makasi vraiment ya koluka agence Didier Okito na Luanda na Petramol ba contact eza wana sala makasi oya e kosunga yo ba ko prise en charge na yo nyonso. Et c'est mon anga ils ma casse parce que Nicolas Zoya n'a posé déjà dans 4 États-Unis. Ok. Na comme la ma achine oui ni d'abord dans le pétrole. La gagnante c'est à développer na bête qui na agence ya papa Didier. Et la za oui la gagnante. Donc na yo ça l'union. Ba o ni maraté on a développé ça na ba déjà. Et
eza makambo ya lokuta te eza makambo ya solo nga mpe na bandeko kondima te na bandeko osaka te namona nga bato bazwaka namona eza yango lokuta me nga moko pena naza témoignage vivante na oyebisa bino nabetaki na ganye na sui donc na minute oyo makambo etikali kaka tosala makambo oyo nakende deja donc eza makambo ya solo nga nayeba te navanaka na ndako na biso namoni kaka bato bayeba bandotiaka poudre bandofilmenga oyo no nabimi na développé na ganye na bali programme ezolezelanga babina ya solo pena ozwi na développé natali mpe bonamoni kombo na ye bimi bamikanda nyonso ebimi donc naza pena ganye na développé baoyo ndimaka te naoyebisa bino eza makambo ya solo oezite te donc ndenge ezobana kobeta obana kobeta na 10 yango awa kobeta nga pena nabetaki na ganye nazali naoyebisa bino eza makambo ya solo eza ya lokuta te nabetaki na agence ya papa dibie donc bango baza na prise en charge na bango soki obeti na agence na bango oyebaki okobimisa eloko moko te okobimisa ata livre te okokoma na états-unis na mbongo na yo te ya famille na bino mpe te donc okobima na okokende états-unis na mbongo na bango moko okomo baza agence ya monene okokoma na états-unis na otia te eloko te donc nabengi bino boya ebele boya kobeta na 10 ya mwa oko papa didie okito kuna pena eza makambo ya solo eza bango te bazobimisa eza chance na yo moko ntango oyo kobeta na niveau ya qualité ya foto ngo bakokangela yo nde yango tosala pena bamindele basala nini baselektione yo donc oyo nayebisi bino yango na invite bino ebele boya vraimen kobeta eza makambo ya solo eza pena makambo ya solo ngai oyo naza gagnante naoyebisa bino pena ngai nabetaki na ganye nde naza ya makambo ya lokuta te mposo eza lokuta bango ya balinga te balasanga na tv mais tellement eza makambo ya solo yango naye kosala interview mpo bomona belaki eza makambo ya solo toza baganati ebele toganyaki toza awa donc boya kobeta na bike bino boya kobeta ebele nzambe soki asali bino ngolu bokozwa bokokende états-unis bokokusa eloko moko te agence bina eza assiré merci beaucoup ezalingi emonse naokoka te emonse bato bandima te bobeta ta mamba songa mpe nano ndima nanga te me nabeti na zuli ozalaki moto asuka mpo abeta na développé esi te kangama oyebisi bato bandimaka te ndeni mpo na kobeta développeri a toze mpa na bino tolandi otina ndako olobi nini nayebisi bango badute te so développeri ebandi ya tuko boleka bobeta nga kutu nayebaka nanga te na ndimaka mpe teke na kozwa nanaomonaka nde bana ya kobetama nanaokimbenaka kobeta te mais turo mpe na ndimaki mpe nanakitenaki kobeta nde naki obeta na kamwe reside bimi na zwi donc ozala pena ya kosepela bozala ya kondima soki defele teke sobeta mboke kobeta eza makambo lukuta te eza makambo solo nga na okama na ndima eza makambo solo na ndima ete na kozwa na ndimi te na okama elekela ngai ezobelanga merci mama olga navai na parole tobetaki développeri epa papa okito naza na bana na sisi tobetaki développeri toza baganya nayinayebisaka na baoyo batiaka tembe kela développeri baganyaka te ngai naza ganya ya 2020-2021 nayinayebisa bino boya bobeta epa papa dide okiti kozala desite nde tozawa makambo eza na nzela soki obeti na développeri epa papa okito asala makambo nyonso nde tozawa papa okito azwi biso en charge ya nyonso donc tobimisa eloko te tosala eloko te papa okito azwi biso en charge nebandeli ntina suka azwi charge na ye nti tokokoma na états-unis donc papa okito azwi biso na charge nyonso baoyo bondimaka te naza koencourage bino na 10e mois tozobanda deja kobeta susu bazobanda deja kobeta susu je ya sika 2021 mpona 2022 boya bobeta bozala desite bokosepela donc papa okito nyonso eza pepele bokozala lese bokozala desite boya bobeta bokozala desite bozala kosepela ok eza ngai papa jour mani konde nabetaki développeri pa didie okito na petramol naganyaki na bana nanga nyonso bozomona nga toza na bango awa ensemble nabetaki naganye lokola na 6 bana ngai mwasi nanga na 6 bana toza na bango ensemble tozomona bango en personne nde baza awa tofandi na bango awa alors bato ebele baka na confiance keno développeri pete bayiba bambongo bato bakosaka bato oyo baza bamiyibi bafarcere bango ebele me ngai moko en personne abeta développeri na gagné na 6 bana na ngai nde toza boye na mwasi na ngai
donc il faut comprendre que on est sur le bandon bageza le kuta mais na comprendre les réalités soit solo il faut comprendre les réalités solo que non soko biolanda biloko bato balwa côté mimi awa donc ngota ma distraction mais bato ebele boya bobeta mais keba bobeta kana loyenge te faut boyeba place ozobeta parce que ça na bisika mosusu obeti solution mo ezala ezate yana bisika mosusu obeti solution ezali neti pas didi okito soko ye na kati ya petrangol soko beti solution ezali parce que ça en direct na boss na biso na kati ya Washington États-Unis boss Adams donc on est ça techno que na nisnga simozo solo niveau ça dokita solo après il sauté mais ça en direct bozo solo na imbara moko que notala eza boye eza ozaboye et à techno ça na pont on le gratter bozo solo na mbala moko na yemo en direct bokeba na emsa bokeba obeta ba développer na ba place ba loyenge mususu qui a vu à tu bandero na ye atia obeta kaka po asabi ba vantir donc vous à la prudent makasi boluka bobeta bisika o ezake non eza mbalamo en direct net pas de kitso oye ayambio ezake non de kitaka sur la simanda qualité même mbalamo en direct bozo sur la bourse mon États-Unis bourse Saddam les États-Unis à Washington donc na zo pesa no courage boya bolanda ti mon bateau sur l'organisation le kuta wana eza so la neo za distraction eza pas freiner bino vie boya bobeta bino belé bokomona réalité ndenge ezali biso nde toza kotobetaki na 2020 tobeta na 2020 mais sikoyo yango lelo solution réalité tozokende États-Unis eza teke no pesa mbongo mpe te bango moko basalaka mambo nyonso soki okomi na États-Unis okozongisa mbongo wana fois d yaya ata yo moesi basungi yo te tosolana na réalité yo bisa ntango kwanza te mais okomi na États-Unis après wanofuta et puis mbongo eza kofuta nyonso te mozopesaka bacrete moko boye est ce que osepela te bokeba na système obeta baagence oyo aloyenge okosimba touche pamba ndenge eza wana donc bozala prudent nalingi namona bino atanga nakei na bana nanga mwasi na ngai me boya ebele patili okito bokomona mpe mamero ya telefone ekozala bakofisha ngo ekozala boya ebele nana posa bakokuta biso bekuna mpasi tozali epuis nanatalisa bino boye ngai nde naza boye nabetaki te mpe loterie na passeport na ngai moko nabeti na gagnant naza gagnant mais natika kobimisa ntango kwanza moko na kobimisa te nansi natalisa bino deja ke natika kobimisa ngo kwanza te mais ngai na mwasi na bana tozokende États-Unis bango moko bakosala mambo nyonso sikomoni nga nazomela kuka na nga naza à l'aise parce que pourquoi esi nagagnaki donc nde naza boye nzoto kaka bozomona esprit eza jean Amérique nde naza mona États-Unis alors nanayebisa bino boye awa eza teke no mambo ya lokuta mais eza réalité oye opesi makambo omoni mpe makambo na yo ndenge eza wana donc keba kokenda badevelotere mosusu ya libanda parce que point prise en charge mo baza nango eza te alors bato nyonso boza libanda bobetaki boganye so bolingi no mpo bozala malamu bokoma na États-Unis yango fo bolukaka dieu okito so boluki ete mwa bokoma eza te parce que bagence wana nyonso eza bagence mwa baventurier donc bosala effort boluka dieu okito oniye nde solution parce que biso na boss Adam ça direct mara moko ya te koli kukumani mais direct mara moko motena omela kukaranga na zani esengo makasi parce que kwa libota na manyo sozoki ya biso États-Unis mais to bimisi pe loko moko te kam mukwanza bango ba osala mambo nyonso biso te ya mona vani te na vani ndomela ba kukaranga na zale à l'aise. Un grand merci à mon boss Dams Kitoto Video Kito agence de veloterie qu'on aime le boss de chéri qui mata nete obsé bino ya biso eko sarate donc ya biso le peut-être bomba te obsé bino que to vendre na ba gagnant retrouver avec ba gagnant na biso nyonso ba beteki na année passée de le ba gagner en tout cas carton nete obsé bino to vaina ba momo ndenge zarat obisa agence mamuté zara déjà ya bombo ça tout est confirmé tout est calculé le to vendre na ba gagnant après bango
tous quelque part, nous avons découvert. Merci à Boss Dams. Andrea Washington, merci mon boss pour toujours ça à l'agence Vidéo Quito Développerie. Merci aussi à mon boss Vidéo Quito Image d'or et Cornel de Masse de Chimie toujours à ça on a pour image pour on fait ça. Bah tout au bazar na posa ko bête 2022 2023 bah du hésiter à partir du 10e mois. Vous avez déjà déposé le dossier pour 9e mois de cette année dans la province pour donner ça fait la province pour aller là trop. Bah c'est l'agence je pour ça que bah c'est la biso. Donc ça l'appelle les bandes dans la province différente caractère de raison à comprendre ma que donc vous hésitez déjà déposer bah procès na bino ba document na bino poto bete na bino ya 2022 2023 ba beta signature za ba développer on obi vraiment merci na ba candidat au nyonso ba beta ki développer et pas idée au Quito agence loterie avec Boss Dams la rata Washington États-Unis merci ndenge boyena retrouvaille lelo ba bike bo monde ba résultat ba candidat tout ba gagner quoi. On est allé à 2019 pour la 2020 na 21. Mais cette fois-ci, on nous a développé agence Moko et pas Vidéo Quito Image d'or avec Boss Dams dans Washington babi 2021 pour la 2022. Bah résultat déjà c'est dimanche. Cette fois-ci, tu bien ici tout. Par exemple pour ça, avec ta développé na agence Moko babi ya lokutate ya kana passeport. États-Unis agence Moko to bo lokuta. Oya na $7 okometelezaka passeport na yo oye édition moi c'est bandi bana ngola bana Luanda